Azwa ata 10 000 $, anyokwami makasi. Amen libota. Mais moto akomi na mbongo, tala moto wana, ere amoni abondance, biloko elekeli ye, moto wana akomi kobeta mbongo wana makolo. Amen libota. Mwasi aleka tu, taba aleka tu, soso eleka. Amen libota. C'est-à-dire mbongo wana na mikolo esali nini? Epumbwe. Amen libota. Soki moto azalaki na mbongo, mbongo esila ye, atiaka na makanisi, ayaka na makanisi ebele. Amen libota. Mais Nzambe alingaki moto azala na ye na kimia. Moto azalaki kobelisa motu te, biloko nyonso ezalaki zingazinga epa moto. Amen libota. Mais tala moto, ntango asalaki mabe, azangi koyeba kososola makanisi ya Nzambe, akei kokɔta na option mosusu, Nzambe abengani ye. Amen libota. Nde lelo tokomi na pasi. Nde Dawidi alobi ete nyonso ezali na pema esala nini? Ekumisa Nzambe. Amen libota. Soki ozali na pema lelo, pema na yo ekumisa kaka Nzambe. Na soso, na ndeke, na mbisi na mai, na taba, ekumisa Nzambe. Amen libota. Tika mpe koboma, luka biloko wana ezala mpe na pema neti yo. Amen libota. Ntango yo ozali koboma bango, mpe bazali koregretter, kolela na bango, Nzambe azali koyoka mawa. Amen libota. Likolo ya biloko ya kolia, kopimela ndeko na yo te abeta libako te. Soki abeti libako, Yawe Nzambe akosepela te. Septième trompette.